Moto azotinda bino bokeba te. Mobala Miss Lolo, fo bayeba ngo. Mobala Miss Lolo ya kala te, baza ti lelo, baza ti lelo na ye Joni Nchakala baza. Anima Kokala mpo aza na bavérité na bango. Yaya, Anima Kwakala ayebi bango lokola nde azokotisa caleçon na ye na nzoto. Olobi? Anima Kwakala ayebi bango lokola moto alata caleçon. Ok. Tala, baoya te, naoloba. Omoni Miss Lolo, Tendresse, liboso Anima Kwakala baza na mwa dire te. Aye bango awa babandaki kotekele bamatière ya bacomédien. Ah, d'accord. Ozomona? Très bien. Anima Kwakala ayebi bango de près, ti ya kofinga Sila, ti ya kosilisa Tendresse liboso. Ani ya Gola aza fourmi. Do Anima Kwakala otia bango kaka boye, acrese bango, bakufi. Sila kutu carrière mabe, ye azolanda na babozi boziana bamadilu, abanga ta biya te. Kaya Belvi na bino, omoni boloba ye toza na bino boye, toye ya Gola bongisa na bilamba, mpo bilamba oyo nango wana eza bilamba saka koleka ngo na TV te. Ya Gola, omoni kaka bafinga Belvi ya yo ya mama no, eza sa mabele epola ebimisa bankusu ya salite nini otona yango. Nafingi mama na yo, zoba yo moza moto okofana ofinga Belleville. Yo ya Gola, yo bino nyonso tu basemba Belleville aboko na fête ya Bijou la Reine. Bafinga Bijou la Reine na ignorance. Na fête ya Bijou la Reine, bango na baya Gabi baoyela mbongo na se. Banani? Tala lelo afingi papa Teka na mama Teka. Tala lelo afingi papa Teka na mama na Teka. Akoki kolala mpe hotel wana epeli moto, akufi, aziki. Akoki kolala mpe na hotel wana epeli moto mpe aziki. Tobengani milimo nyonso ya mama Sokolanga. Tobengani molimo nyonso ya mama Sokolanga. Mpo akendaka na Gambela. Mpo akendaka na Gambela. Alingaka Teka, amvutaka. Alingaka Teka, avutaka ye. Teka alingaka ye te. Teka alingaka ye te. Nzambe, tobengani molimo. Nzambe, tobengani. Molimo ya Gola. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Po eloko ya sika ya Gabi oya nango na TV ya sute, finga Belleville. Pourtant osala basortie médiatique mo mabe, moto mosusu boomona elongi mitema ya Gabi, elongi ya Belleville eza motema Belleville. Elongi ya Belleville ma yango wana eza motema Belleville. Belleville ndenge ata bongo ayebi osala motu mabe te. Ya Gabi, yo shoka bato. Diana, Diana akota losala mabele ya Gabi likolo na yo. Wewa Satana. Wewa Satana. Udi ukengisha bana ba Nzambi. Ukengisha bana ba Nzambi. Kende kende na jibulu lya nyeyo. Kende kende na jibulu weyo. Tobengani molimo ya Gola. Tobengani molimo ya Gola. Nzambe alongola nzemi ya Teka. Nzambe alongola nzemi ya Teka. Sila, ovandi na TV, obi mpe ke obi na journaliste yango ayambaki bo aregrete abi quelle réponse akoma oyeba okoma bandaka mpo nasalaki effort ya oyeba okoma te. Yango omoni bano oloba nde kende classe, tika boulevard, baresultat yango biso. Tendresse, yebisa biso, osololaka na Epela te po ani? Voilà. Yo na Theresia bosololi ka mikolo ti. Oui, septième bagarre na ye Tendresse na ye nani oyo Theresia, si bazalaki kaka eloko moko te, bango mibale bayaki baza septième bagarre, banda osola te. Tendresse na nani na Theresia septième bagarre, kata bango na ndenge nyonso. Mayonnaise, zwaki tovanda. Dudu vanda. Bino so ozalaki makambo ya Bellevue nde bofongwa minoko minene lokola baboti na soda, bafingi ya modeti. Soki makambo ya Bellevue, balingi bafonga minoko minene nde baboti na basoda, bafingi ya mode. Bofanda bodéfendre ya modeti. Voilà. Merci à nos abonnés, très chers fidèles internautes, balandi ba différentes chaînes bozali bakolanda Teka Super Maestro, mwana ba maman, les chouchous de tous les mamans du monde entier. C'est le temps Lembeli Vigué par machette. Et yo, il y a quoi là-bas? 2024, bordure sur bordure. Au tout au tout, oye toye. Ah ça te tout temps. Donc voilà. Merci et na bande tout bozoli baku yona biso partout dans le monde entier. N'oublie pas, le 11 mars, c'est mon anniversaire. Teka Super moi là maman abotama le 11 mars. Donc vos souhaits, vos messages, vos cadeaux, vos appels me fera énormément un plaisir. Famille Bota, je compte sur vous. Famille Bota Paris, Famille Bota Londres, Famille Bota États-Unis, Famille Bota Mokili Mobimba, la patronne, notre patrimoine Bellevue Kani, la patronne. Maman chérie, Yaza Colta Mangane, cuivre diamant, forêt équatoriale, parc à Virunga. Donc voilà, les lots la film na biso aussi la etiki bato tu na suspense na kombo ya Torniol. Mayemanso oyo ezoleka lelo na société, tomoni yango na Torniol, komona ya Gola alengi na télévision pour insulter. Ba koloba ba insanité na télévision na torniol. Après torniol, avocat, avocat ya malamu nzaka grand prêtre Nzambe. Ya avocat malamu nzaka grand prêtre Nzambe ya gola ba okanga ote Nzambe ndi mutu afa juger yo. Poza ba problème non na famille na yo. Liwa ya mama na yo moko côté ute oyebaka te. Babengana kuna na Afrique du Sud, donc pas problème eza. Minu babuka mpona likofi, babeto mpona oteka drogue. Donc voilà, na plateau nanga na bino ozala nga moko te, fona luka mwana suka famille libota na kombo ya Bianca. Lelo oyo mama aza insulté na un énergumène comme ya Gola a parvenu ko passer na télévision, olongoli elamba na ndenge nsima, mais baluka kaka ndenge liboso totala ti opoto tokomona na cameraman na filme ndenge akokima, okozwa idée te. Après kofinga wana, tomoni insulte nyonso ya président totokani ndenge bainsulte ye. Tomoni ya Gabi sorti médiatique na ye après message ya maman. Y a des gens bazo se manquer na message ya maman Bianca Zanga. Bonjour. Ah, bonjour, hein, bonjour na bato tout balingaka nga, bonjour na bato tout oyo balingaka famille libota. Vraiment, ye moko Poutine de l'écriture, Bellevue Kandi, mama Morote, mama Regoshi, mama Tio Tio Tioma Tioma babi. Grâce na ye nde biso toza. Soki ye azalaki te, biso mpe moye tovanda eza te. Ma bon séjour à toi. Donc olesa Nzamba Versas et pourquoi pas Odette Lesa, mama na Lesline. Merci à toi Nadine Kialuta, Irène Kialuta, motema ya Richard, Mifi Lesa, motema ya papi Patricia Branco. Aïe, Teka yeyo Patricia Branco. Donc le 11 eza anniversaire à Teka. Voilà. Le famille bota mutu to olingaka Teka Teka, soki ameli mai na yo et ça va vraiment bien. Là, je dis un grand merci à Karine Izanga, Jocelyne Kialuta. Merci à Mauvais Propre, Ada Jolubanzadio, Mabi Mère, agence Turquie Luanda, Turquie Paris, et pas Rose Mingi, Azakuna, vraiment. Bah, bon séjour à toi. Niklette Douma. Voilà. Merci à Yayu Douma. Mamita Dina, Yao Yangwana, la maman chérie à moi. Merci à toi, maman Sakina. Vraiment. La grande H. Ah, Samigra Amba, vraiment, on est ensemble, Barbine. Teka ba question ya yo et puis Biano Yangai. Merci pour l'assistance à Samigra Amba, Migra Malundi, Jericho Betos, Koko Bawario, Papa Kouta famille Bota, pourquoi pas na Bal Balbi, la fille à catalogue, la taille qu'il fallait, pourquoi pas na Dadju, chouchou de Gaulois, nande kona biso. Donc malgré qu'on qui qui na plateau par rapport à quel FM, voilà, FM, FM, j'étais sani FM. Là namoni FM qui namoni pe FM na ndenge ya libanda libanda de la part de Jema Ibele, gros bébé de la presse. Ah, okay. La PC Bambote place Azali, namoni papa Tekadiomona Kali Alphonse, mon papa chéri que j'aime beaucoup, Yannick Teka, Kentreki Teka, Sylvie Teka, Achille Teka, Héritier Teka, les plus beaux de la famille, Héritier Teka. Napesi bambote place ezali Inogasi Teka, Ginusha Teka, famille Teka Liomona mobimba, et puis famille Basaula, famille Yeleyele, famille Bonjengo. Là namoni famille Bonjengo, namoni Héritier Bonjengo, pourquoi pas na maître. Là omoni Teka Superfi alobaka bavérité, abatelaka personnalité na baraison na ye grâce ya maître Jospin Bonjengo. Napesi ye bambote place azali, notre honorable maître Jospin Bonjengo. Donc on est ensemble. Torniol esili. J'espère kolandaki Torniol. Si si. Après Torniol, mama komi avocat. Avocat. L'heure otala avocat déjà lobi 6 heures nango ezalaki, esalaki ndenge ndongo monaki 6 heures no? Vraiment, d'abord nazalaki flatté. Namoni mama Kalunga et namoni Bijou la reine, namoni ma grande sœur chérie Viviane. Donc esalinga vraiment bien po mona ke Bellevue aza motu oyo asangisaka. Bellevue, force ya Bellevue eza kosangisa. Ntango namoni su mama Kalunga oyo, ya plein de gens balobaka Kalunga kojouer su na Belart te, mais Dieu merci, sikoyo Nzambe alakisi bango le contraire, asangisi lisusu mama Kalunga pembeni ya Bellevue. Tomoni susu Bijou la reine pembeni na Bellevue. Tomoni mama na biso Vivienne pembeni na Bellevue. Donc ezalaki ambiance moko boye vraiment. En tout cas, premier épisode ekota lelo. Ekota lelo. Yo À 15 heures. Orataki kotala présentation. Donc na 16 heures awa ozwa film ezokota. En tout cas, kozape te, vanda zela film, okozala dessus te pa Bellevue jamais, mpe bozala daa dessus. Ok. Avant otala émission ya Teka, avant mona babordure oyo Kota na Bellevue Kota na Bellevue Télévision. Télévision, Tala consommer film, film. Partager. Après cela, oya Oye se détendre maintenant na baémission. Na baémission na biso mpo ozala dans les bondes. Toyebi ke avocat ezobaba ebele, baavocat ya ndenge ya mosoni na avocat ya ndenge ya molimo. D'après yo, eloko otala film avocat nini ezokotiki yo déjà? Voilà, eloko moko na koloba, justice ya solo eza kaka Nzambe. Voilà. Ata oluki no bamaître avocat wapi, ata okeap, mais ya solo eza kaka Nzambe. Nga alobaka, Bellevue alekaka inaperçu te. Bellevue atikaka quelque, donc alakisaka quelque chose epa moto, bato bakoki koretenir. Yango moi, ntango akomi avocat, donc na kati ya avocat na tozwa mutu na mutu azwa eteni na ye. Neti nga mpe mosu na kati ya avocat, nga mpe na parti na nga na kozwa. Yo mpe teke oza ndambu na kozwa, Samiga mpe aza ndambu na kozwa, Jemima aza ndambu na kozwa, Clarisse Place aza ndambu na kozwa. Donc osanti ke mutu na mutu na bavoisin, bavoisine baa na ndambu na bango mpe bazwaka na kati ya avocat wana. Moko na moko baza na ndambu na bango, kozwa na kati. Si. Mais mama azokoma bafilm, tolandi sortie médiatique ya artiste mpe ya monene na nkombo ya Sila. Bayambi ye na plateau, alobi ke lelo oyo akomi mpe komeka kokoma bafilm. Est ce que eza manière ya koloba na télévision to eza manière ya komikitisa na télévision? Omoni te ke ele na bango, bato mayele baza te na ele na bango. Mpo moto lokola ngai lelo nakoma oyeba kokoma, akwa bona ye nango na TV. Pendant tout ce temps nayaka nango te, po ani? Hein? Lelo kaka nga bakoma olakisa nga je suis, nayebi okoma je suis, apres lelo nango na TV ke lelo nakoma oyeba. Banda kala azalaka wapi mpo ayekola Eza kokoma? Manque ya respect na ye. Mais oui, eza manque ya respect na ye moko ti. Mokolo moko te Belva kolobaka nga nde navandi boye, bakomelaka nga film, mais lelo nga nakomi na mposa kokoma film, nga osala yango te. Omona mpo na personnalité na ye moko, no, d'abord amipesi kilo te. Eh, est-ce que côté kuna boza mayele? Non, je ne crois pas. Bon, moto nandimi te, moto kasila. Ovandi na TV, obi mpe ke obi na journaliste yango ayambaki bo aregrete, abi quelle réponse? Akoma oyeba okoma bandaka mpo nasalaki effort ya oyeba okoma te. Yango omoni bano oloba nde kende classe, tika boulevard, barésultat yango. Kende classe, tika boulevard, barésultat, baretombe nango yango tomona. Boulevard, tomonaka na boulevard. Mosala wapi? Ye ntango Belve azotanga, ye aza na bozi boziana ti. Olobi? Ntango Belve azotanga, ye azobima na bozi boziana. Omona. Eza biloko ya kala na bemeli alias abimaki bango kala, mbanda papa ya biso Madilu. Ozomona? Très bien. Sikoyo ye ozoya lelo koluka oyekola kokoma wana, Belve aza na ina. Ye aza na mini jupe na boulevard, atelemi kotala bapapa bato. Oyebi, Dieu merci, bapapa Ndombe bakufa. Na makambo ya solo, Dieu merci, bapapa bapepe Ndombe bakufa, bapapa José Kiambukuta bakufa. Dieu merci, badominique Mabwa, badokolosi bakenda bapoto, mpo soki bazali kaka awa, ye alingi asangisa bango nyonso. Mpo ye aza na moto atika te. Atika motu te. Chance bapapa na biso Franco bakenda, mpo soki bazalaki, ye alingi azwa bango nyonso. Ok, asasa banaka. Boya akipaka, aokipe te. Ok. Merci beaucoup. Tokenda nano na zone ya turbulence, bato bazwa bakiti, bavanda. Batya mwana première rangée. Première rangée. Surtout toyebaka Anima Kwakala, moto abandi koinsulte bacomédien. Il y a des gens basaleli baémission, il y a des gens barépondre ye, mais lelo tomoni Anima Kwakala azokofinga Sila comme pas possible, mais tomoni Tendresse te arépondre Anima Kwakala, tomoni Miss Lolo te arépondre Anima Kwakala, tomoni un énergumène te comme Yagola ayo korépondre Anima Kwakala. D'après yo, bazombanga Anima Kwakala mpo aza na bavérité na bango? Yaya, Anima Kwakala ayebi bango lokola nde azokota caleçon na ye na nzoto. Olobi? Anima Kwakala ayebi bango lokola moto alata caleçon. Tala, baoya te, naoloba omoni Miss Lolo, Tendresse, liboso Anima Kwakala baza na mwa dire te. Ayebi bango awa, babandaki kotekele bamatière ya bacomédien. Ah d'accord. Ozomona? Très bien. Anima Kwakala ayebi bango de près, ti ya kofinga Sila, ti ya kosilisa Tendresse liboso ani ya Gola aza fourmi. Do Anima Kwakala otia bango kaka boye, acrese bango, bakufi. Ayebi bango na mozindo. So babasa tembe, borépondre Anima Kwakala. Makambo tu Makwakala oloba, omona Tendresse oya te. Ayebi Tendresse bien. Ye moto apesa tendance mobali oyo akoko tendance azala oyo tata wana azalaka na Londres wana moto apesa ye kopa wana nima kwakala ayebi eh. Dodi komba tendance moto apesa komba ezalaka dodi moto apesa komba septième baga ta bata misala mabe hmm. Na bango balingaki ka Mirai septième baga azalaka na vie ya kilesibienne. Ah, d'accord, mais touchaka bango, esala bango mpasi. Nde Mirai abongwana, azonga ma Mirai septième baga ekoma eh, komba scène. Moto apesa ta soko moninga mwasi achange oyo komba apesa komba tendresse, soki ozalaki ndenge nini? Voilà, soki ozalaki tendre. Yaya, epa mibali te, soki epa mwasi. Tala place bango bakufa, tala place personnalité na bango eza te. Ozalotendre pa mwana mwasi. Eza kindoki. Eza kindoki makasi. Ozomona, donc septième bagarre, septième bagarre akoki kotika avec lesbienne te. Voilà. Yango omoni bayebisa biso tendresse, yebisa biso osololaka na epela te po ani. Voilà. Yo na Theresia bosololi ka mikolo ti. Bokomi. Oui, septième bagarre na ye tendresse na ye nani oyo Theresia, si bazalaki kaka eloko moko te, bango mibale bazalaki baza septième bagarre, banda osola te tendresse na nani na Theresia, septième bagarre akata bango na ndenge nyonso. Septième akata bango na ndenge moko boye ko. Azalaki na babiloko akopal mpe. Yaya, électrique courant mateko yango omoni ke batika na défaut septième bagarre. Voilà. Donc septième bagarre, il fallait pas bongwana. Il fallait ezalaka bongo mpo asalaka bango. Soki ye mo bavanda, tala bitenga akocontinue ya lino te. Nga na mwasi fona bala fona bota na bana na nga elino na okende yango te. Yango omoni bayela septième bagarre rancune nde omoni lelo bakobofinga septième bagarre. Septième osala bango mabe, osunga te, otika bango na bana. Il fallait ozwa bango papa malamu. Obi septième mpe aza mystique, aolia soso, aolia na maki. Septième aolia Therese, aolia na mwana Theresia. Eh, naoloba na oti. Tika boye. Ta ndenge asaka na bango, asakai na mama mobali mondumba. Mobali mondumba. Eh. Asakani na bango na ndenge moko bodo, asakani na papa, asakani na mama na bango, tout septième bagarre asakani na bango. Voilà. Sikoyo lelo bavanda na kiti mpo basaka na personnalité septième bagarre, mais non, basi na ye ayebi bango, ayebi place oyo likwanza tendresse eza. Voilà. Septième bagarre ayebi yango. Très bien. Ouais. Tolandi bandeko basali baémission trop pour insulter Modero Totokani, mais toyebi ke Modero Totokani abimisa dudu supu, abimisa mayonnaise. Mayonnaise. Zwaki tovanda. Voilà. Dudu vanda. Voilà. Bino so ozalaki makambo ya Bellevue nde bofongwa minoko minene lokola baboti na soda. Olobi? Bafingi ya modeti. Soki makambo ya Bellevue balingi bafonga minoko minene nde baboti na basoda. Très bien. Bafingi ya mode, bofanda bodéfendre ya modeti. Voilà. Bodéfendre ya mode parce que yagola afingi Modero. Bino bana ne sikoyo bata minoko ya mao monoko wana otiela ma Bellevue na TV ya kotiela yango yagola to ndima yo. Voilà. Dudu supu, makambo olobaka wana ya koloba bafingi ya mode po ya mode nde aza icône mpo bozala oyo boza, c'est grâce ya mode. Voilà. Baoya te. Baoya te mpona nini? Eh, baoya te. Ka babilona. Naoyebi so bakoya te, eloka sika ekangi bango na kingo. Ah, moto akoya kodéfendre kaka Modero eza Géri Cobetox. Ah, d'accord. À part Géri Cobetox, omona motu moko te. Na mpo balobi ke yo no bapesaki Modero mbongo mpo aya koloba makambo alobaki mpona Bela. Yaya, ya sika eza te. Voilà. Modero amwa mwasi, Bellevue amwa mwasi, amwa mobali. Voilà. Basala mobali kaka toujours na mwasi. Voilà. Ata ya mode alia Bellevue, ya sika eza te. Tout eza monotonie. Voilà, monotonie. Eh, monotonie. Donc eloko ya sika bango bazango na monoko eza te. Tokende plus loin. Eh. Mwana mwasi, est ce que oza censé ya koinsulte ndeko no ya mwasi na télévision? Aza mayele te yagola mama na yo. Olobi? Yagola ebemba mama no tata no nyama ta monoko mino lokola poshi yo obi. Yagola olakisi nzoto no bien te, yaka mafa otombolaka bilamba totala katikati asa makolo no so eza ndenge nini. Mwasi essence, mwasi solo baolalo likolo ya turbo, ozoka ata soni te okovanda likolo ya dopel dopel, bazwi yo likolo ya dopel, soki dopel. Dopel, dopel te, dopel. Yagola tatano ta monoko monene, mwasi solo nyama yo kaka na Bellevue yo yo vraiment yagola yo kovanda yo kaka na Bellevue, oza ndenge moko te na baleki ya Bellevue yo. Voilà. Oza na niveau moko te na bandeko ya Bellevue. Ya Gola mwasi soni, mwasi asali te. Nga so nayaki ndeko ya Gola, naoyoka soni, faut na changer identité ya famille. Parce que aza perte ya famille na bango. Voilà. Lesbienne monene. Tala garçon nani, tala kombo ene ezokima oyo ya pembe, akomaka mpe nani epa Sara Tola, bato Jimi Limbondo akosimbi so conteneur ya Sara Tola na nsima. Yo bino ozanga place akelala ti Sara apesa yo conteneur wana lokola hotel. Jimi Limbondo akosakana no kuna lokola eloko pamba. Voilà. Yo katala esoyeba kapi kapinga benga na pwani mbondo azosakana no na ndenge nyonso, babengana na kapi kapinga pwani ya koyebisa biso kapi abengana mpo nini okomisi bureau hotel ozokipe te. Yo na fo alobisako te mpo nini, explike biso. Femme mobala tendresse alobisako te mpo nini, lesbienne mwasi tendresse bakotyomisa na façon nyonso. Bova na TV, yo finga Bellevue, yo ya Gola, yo vraiment oza na monopole, yo yo finga mutu, yo mwasi asoni, ndumba, mutakala ngai. Yo mobali nini mai ya Gola kozwa yo nzoto mai mai, hein? Osumbi bana ebele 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 ebele, okomi kotingama bana bato ya mikie, omeluka génération na yo te. Miss Lolo mwasi ya Johnny Chakala, okeba. Miss Lolo mwasi ya Johnny Chakala, keba. Mais non. Moto azotinda bino, bokeba. Ye Johnny Chakala aza responsable, aza na famille. Te, mobali ya Miss Lolo, faut bayeba ngo. Mobali ya Miss Lolo ya kala te, baza ti lelo. Eh, baza ti lelo na ye Johnny Nchakala baza. Alors bokeba na bino na Bellevue. Voilà. En tout cas na bino mpe banani, nani, Kenzo, ah, barespect ngai napesa koma Kenzo mwasi loka miso lolo Kenzo mpo kita caleçon ye Johnny Nchakala lie yo mpe Kenzo ye so lie. Ah te, boza ndenge boza na respect te na banzoto na bino bacomédien. Alors botika kobimisaka ya Bellevue po bino nyonso boankele bino bokoya kolobaka esila bazwa ete sila bazwa ete sila bazwa ete. Bongo Dudu Supu na Sila banosa nini? Yebisa biso, Dudu Supu na Sila banosa nini? Bayaki ya naleki ka ya Bellevue nde boya kotombola yango kindumba. Bellevue nde balingi bamatia yango na mapeka te. Toloba biso nyonso, Sila kutu carrière mabe, ye azolanda na babozi boziana bamadilu, abanga ta biya te. Ka ya Bellevue nde bino omoni boloba ye toza na bino boye toye ya Gola, bongisa na bilamba mpo bilamba oyo nango wana eza bilamba saka koleka ngo na TV te. Wamwasa soni wana mosali te. Gael, biso te bato tinda obima na tendresse, biso te. Gael, totinda tolala tendresse na mutuka, bosalaki mbanda na fa bobunda, biso te bato tinda bino. Alors silama. Voilà. Gael, silama, obozoka ata soni te. Bino bana mike bolinga bamama mikolo, si tendresse aya na yo ti tendresse aya na yo Gael. Eh, tala, bokeba na bino na Bellevue mpona amukamata eza te. Boye toye nga nabanga te, oye oye ma ya Gola, yo oza mwasi soni. Ntango olobaka ya kutu olobi bien Bellevue ya mode moto abima na ye, omati susu Bellevue, mais yo Jimi Limbondo ozoka ta soni te. Aza na seti bo Jimi Limbondo aya niveau na yo. Masa nanga quand même. Etali ngai te. Yoka mobali Jimi Limbondo alia ya Gola na conteneur ya Saratola, yango omoni Saratola ntango avandi atala bi non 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 non, il faut nalongola bureau awa. Voilà. Po awa ekomi da mwasi apole nyama Paulin sakani oyo ya Gola na ndenge nyonso. Yango mo Saratola avandi abi non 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 non, bato faut bakende, baza belema mabe. Voilà, bala déjà. Paulin avant balakala aki mobala ya Gola ti. Eh, noyo bofandi mo na TV ko Bellevue ya mama na yo moko ya Gola, nazongisima ya mama na yo ya solo wana ebima mbika ya mama nonyama ta elongi mabe lokola botine ya Gola. Omoni kaka bafinga Bellevue ya yo ya mama no eza sa mabele epola ebimisa bankusu ya salite nini otona yango na fingi mama na yo zoba. Yo moza moto okofana ofinga Bellevue, yo ya Gola, yo bino nyonso tu basemba Bellevue aboko na fête ya Bijou la Reine. Bafinga Bijou la Reine na ignorance. Na fête ya Bijou la Reine, bango na baya Gabi baoyela mbongo na se. Banani? Tendresse ya Gabi, Miss Lolo te, Miss Lolo kutayaka fête ya Gabi te. Ayaka te. Ayaka fête ya Bijou te. Baya Gabi na bango, ya Gabi finga loka Bellevue te, ya Gabi. Eloko ata nango posa ya Gabi finga Bellevue. Po soki ofingi Bellevue na esika mwa tomonaka oui. Po ba sortie médiatique no ezaka kitoko te pa Bellevue. Yo yo ozoloba nini ke bambongo mpe bwana yango ebele bosala nango ni ya Gabi, yo olingi Bellevue asala na mbongo wana nini? Soki aotonga ndako fo ya koyebi soki ya Gabi enga naotonga ndako songolo. Bofinga Bijou la reine na ignorance, balokota mbongo na fête ya Bijou la reine, baolokota mbongo na se. Libala nini oyo bino bosala? Oyo Bijou la reine aye pa olokota mbongo. Bijou la reine apesa bino devoir, bokoka olongola yango te. Mais nani Bianca Zanga lelo okotala Bijou la reine akomi komata miniature trop mpona makambo ya, pour ne pas vraiment tobeta makambo na omona ngo eza nango non-sens ya relation moko boye oyo tozomona kaka na bavideo nde Bijou la reine akomi komata kulusu. Yaya eko ata ba Bijou la reine na star. Atika bango na défaut. Ya Gabi babala libala kafu te nde Bijou la reine babala ye. Olobi? Bakobala ya Gabi libala kafu te neti ya Bijou la reine. Ah, wana. Tendresse faut atika kobina ata 100 $ nete babala ye. Ata mokolo moko te batika kosala yango. Ozomona ata Gaël wana mokolo moko te atika kobimisa 1000 $ ba Tendresse. Bango na ba carrière finie. Eza leka. Parce que Bijou la reine aboma libala, yoka babenge divorcé. Ya Gabi babenge nani? Tendresse babenge nani? Babenge ndi babenga bango eloko moko te, ya Bijou la reine babenge divorcé. Abela libala kafu yaya bangunzama bawela bambongo na libala Bijou la Wana, reine. na, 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 Tendresse ya Gabi bazozwa bambongo na se. Na ya Gabi? Bango nyonso. Bawela mbongo? Oui. Na Tendresse? Na Tendresse. Ti Niger mokuta ya batala Gabriel akabeli mwa 5000 francs simisa na maboko akei. 5000 francs congolais. 5000 francs congolais. Mais boya na TV, bawela mbongo na seko, bavideo eza. Ozomona bon bino bokovanda ngamba nga na comprendre ya Gabi finga loka Bellevue po eloko ya sika ya Gabi oya nango na TV ya sute finga Bellevue. Pourtant osala ba sortie médiatique mo mabe, moto mosusu bomona elongi mitema ya Gabi, elongi ya Bellevue eza motema Bellevue. Elongi ya Bellevue ma yango wana eza motema Bellevue. Bellevue ndenge aza bongo ayebi osala moto mabe te. Ya Gabi yo shoka bato. Diana, Diana kota losala mabele ya Gabi likolo na yo. Nga na vanda, mais bino mpe bozwaka bana bato ya mikie. Ntango Diana alingi akota mpa mwana, ntango basorti médiatique osalaka mpo na Gaëtan na yo. Emema demi makila na sa mabele. Soki omoni okofinga Bellevue, oza prête finga. Mpo ya sika eza te. Yo moto bovandaka, soki bapose yo question oyo etali Bellevue te, yo fo olingi okotaka Bellevue na kati mpo na nini ya Gabi? Alors tobanga te. Oyo boya nango boya mpo minoko mpe répondre bino eza. Amokamate mpe eza nango te. Amokamate eza te, yaya. Amoyoyo mpe eza te. Eza te. Amoplane mpe eza Moto te. akokende na motu parke aza te. Awa eza obeli opemi. Ouais, Carmel Okufi Odia, oke. napesi yo bambote place ozali. Awa eza bongo. Obeli? Awa obeli opemi. Okufi? Okufi oke. Eh, nani? Biso tokontinue. D'après yo nde ozomona lire makambo eke, nani akokufa moto liboso? Ya Gola. Olobi? Ya Gola moto akufa moto liboso. Ye vraiment ndenge aza bongo, et donc esprit de mort makasi eza ya nsima na ye, elanda ye. Yango omoni aoluka sikoyo na kokufela na maboko ya nani? Na famille libota mpe biso te. Bobundaka bino na bino, kala mingi te. Na oto motu na moko boye, na entre Miss Lolo ya Gola, Tendresse, Bolokoko, na Irano. So bazalaki ba chose, banga bazala ba chose ni. Mabata. Olobi? Mabata. Bango tu mabata. Mabata. Po libata na fête baliaka ye te. Ah d'accord. Ngaza utilité na société. Bango vraiment baza eloko te na société. Ya ko récupérer na ba famille na bango eza te. Bato mosusu ba mama bango balelaka. Omona Zuma longola mama na sama ya kalamu, mama azotiola. Longola mama na sama ya kalamu Zuma. Osimbaka mbongo, soit disant yo moto ya mbongo, longola mama na sama ya kalamu te. Mpo nga mama na nga kola na sama ya kalamu te, ya Zuma. Longola mama no na sama ya kalamu Zuma. Oyebi na kozwa na so ya mama aboti yo te. Otelisi libandi wana nge lokola sa na mbele, ovanda na kiti ofinga Bellevue. Zuma, longola mama no na sama ya kalamu. Po tondima yo oza mobali, sila kabaka te, na mbongo opesi yo te, osumbisa mwasi na yo wana bana 7. Grâce à Bellevue apesi yo mbongo okenda koprédoter mwasi na yo. Banda osala yango, kuti soki babenga ngo nini? Babenga Religieux? Religieux. Te, religieux te. Ni Prédote. Prédote. O prédote ne ezalaka, ni oyo bapesaka biloko, non? Ah. Hein? Ya dot. Dot. Banda asala kanga lupango. Faut koloba ngo babenga lingala kanga lupango. Bana asala kanga lupangu wana. Yaya naoloba na yo mwasi alemba chance amoni ka moye te. Tala tala esika zuma onola na mwasi omoni lokola linzanza wana. Eh, salon na bango ezalaka na kwa niyangaka na makambo naloba yako babi salon ya mwasi ya ya nani ya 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 nani ya zuma akatelo suki akata mwa mobali suki mosepeli ya mwasi azuma te. Ayebi okata suki mais mobali esanse mayele te zoba ovanda kiti bofinga mwana mwasi tala bapede. Tokende so vers la fin so ya na bato bako retenir nini na passage no na émission oyo par rapport ya bapropos nyonso oyo ya Gola ye nango na télévision ya Gabi et puis baretenir ebemba mama ya Gola, tufi ya tata ya Gola, ebembe na moko ya Gola, baretenir wana. Ya Gabi finga loka Belvi mpo ya sika eza te. Ya Gabi finga Belvi ya sika eza te. Thérèse ayaki moto gashi asuki wapi? Ya Gabi keba zone ozokota ya moto oyoka soni tootalo kaka misu kaka boyo yango moi tolingaka koya te. Ya Gabi keba, ya Gabi silama po soki oye ya Gabi oyebi nga mpe nakoya amukamata eza te. Ya Gabi okangisa mutu te ntango yo ozovanda na kiti osala émission pa Yves obeta miso wana paipai to nde mobali abungisi mwasi na feti obeta yango te. Alors tika biso kimia, tika Belvi avanda kimia. Ya Gabi soki oye lisusu nga na koya so bato mosusu baya te. Ya Gabi nga omemanga na parquet te. Ya Gabi po ntango yo ozofinga bato baomona yango. Merci beaucoup ndenge to toluki likolo ezalaka na libaku te, mais mokolo akutanaka na libanga nda comprendaki likolo eza na libaku. Sous-vêtement ezalaka kilo te, mais bakiti yango maboko mibale. Mbisa abengama jamais likabu sans pourtant mongo ekota kati na ye. Bamemaka moto makeli na bokila te noki te akokimisa banyama chaona na rutu chama mayaki na parapara yepsi na bana do do na balama fo bakimbongi na un bon don crain. Famille Bota 316 car président Elomé Faustin Sougarata aimé le théâtre qu'il a donné sa fille Nick Bellevue la patronne, enfin le théâtre congolais et africain soit sauvé. Tokabwana biso na suka awa opena tokabwani. Otikala nge eloko baplateau mwa biso mibale te oyebi bino bateka babate baerreur. Oza mwasi na kitoko okende olinga na ya Gola pwani te koza mobali erreur nzambe yo yo mana eza boye il faut tosambela mpo na yo parce que oza na botutu. Normalement ouais, faut kosambela. Faut yo ma omoni vendredi nde mare akotaka retraite, yo faut kotaka prière na mama chaque vendredi. Ah, d'accord. Faut abondela makasi mpona te oza na botutu du jamais vu. Ozomona ozomona donc il faut babondela mpo na yo teka, il faut vraiment babondela makasi mpo na yo. Voilà, tomoni présence ya Jéricho Betox koko ya bawario papa kuta famille Bota. Bonjour, nga namoni na otika bino plateau po te toza na yo awa otika plateau te toza no awa otika plateau nde tobondela mpona fofuka fo to ah kama tobondela eza plateau na ngai te respect, oui, tokobondela mpo na yo. Tobondela ensemble. Tokobondela ensemble. Tofukama biso nyonso. Tofukama. Tofukama, ah Nzambe. Tosambela mpona ndeko na biso mpenza. Tosimbani, tosimbani. O Yesu. Simba, simba Bianca. Senga fona kota na katikati mpo puissance ezala makasi. Yo faut kota na katikati, tokange boye mpo yango nakoka su kozwa ye te. Akoka ye te. Wewa Satana. Wewa Satana. Udi ukengisha bana ba Nzambi. Ukengesha bana ba Nzambi. Kendekende na jibunu lya nyeyo. Kendekende libula weyo. Tobengani molimo ya Gola. Tobengani molimo ya Gola. Nzambe alongola nzemi ya teka. Nzambe alongola zemi ya teka. Mais tala lelo afingi papa teka na mama teka. Tala lelo afingi papa teka na mama na teka. Akoki kolala mpe hôtel wana epeli moto akufi aziki. Akoki kolala mpe na hôtel wana epeli moto mpe aziki. Tobengani milimo nyonso ya mama sokolanga. Tobengani molimo nyonso ya mama sokolanga. Mpo akendaka na Gambela. Mpo akendaka na Gambela. Alingaka teka amvutaka. Alingaka teka avutaka ye. Teka alingaka ye te. Teka alingaka ye te. Nzambe tobengani molimo. Nzambe tobengani. Molimo ya Gola. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, bima bima bima, au nom de Jésus. Tobengani molimo ya mbango.